Sika gouvernement epesi apui na bango biso bakolongo kato yebi pe mosala yango ba pesi ba prisonnier mosala ba sala yango yango de ba projet militaire ko yesale manaka dikati ya balabala ko yango tozo senga ke gouvernement bazwa solution na makambo ya balabala ke batinde la biso disusu ba prisonnier na kati ya mboka tokoyi ba chinois na mboka oyo bazo koze ba reaction ba election ndenge na I'm going to go to the government. Tolembi toza ba esclave na mboko oyo te toza ba kolomboka. C'est ça toza senga na président ye moko aza suite na makambo oyo. Merci.